Monguna ata etendi moko akokamata yango te. Fati Beton Waliminga mitano mubondu abini yabiwe makie Boike kungoe Muliemo byubalike unkarekyo engo Mulieme tweme bibuli bibyubu bakya ugoma mpare FARDC eloko ya makasi banduli bapanka bato yinkindo engo talikunja limaye nzikiyele betayedi jamekiri mukiri barabara nimanwa bandimalamo bandibilobiboye mani bilobibyo yiyikindo yetobakibabiye FARDC. Babo bampini na biele Tabita Bope lisangu njamu mundo Kongo bula bubyu Claudi Bope FARDC FARDC mwanunze mundo mwana mabyu Kongo babo bampini na biele Sénat, Assemblée nationale, Assemblée provinciale, ba fondation, ba ONG, biso nyonso tozala bomoko otolonga monguna. Ebyele bazali banjere lisamu mundo Kongo ebyele bapungu bato ulima byala kitoyeba bie matele tangu mungo matie bobe emble mama Blaise Mona liberi musibi urabako mundoman madukongo liberi musibu mundo ba FARDC babibitu mundo mwana maduengo Flashari people sa majesté David Matadi Kibali mwana liberi musibu labako mundo mwana madue Kongo ye modede sa shubanko ye tengo FARDC mwana. Voilà, merci beaucoup. Tranche musique azikisa bango en mode teke. Donc on a yambi ba teke. Oezali parmi ba grand groupe. Oezali ba teke na Congo. Groupe Mando Mazo avec leader Equalizer. Na bokasi ya président Bejo Movi Nganzobo. Yento azo simba groupe azo sala ke groupe ezala to pese ba mbote belé. Président Movi Nganzobo Bejo avec la fondation MNB. Alors, Equalizer, leader. Il y a Laura Fabrice. Mbote nani. Bambote belé, lolingi moko pe na yo. Boni nzoto. Non, na ngolo nzambe na bakoko 5 sur 5. Na bakoko. Na bakoko. Depuis tozalaka na conférence de presse. Bana moko na yo la kao mawa wana. Ah OK, mawa. Unakalaka na chamai. Okala po nzomi mate. Nikuba yeba yo mabele za ya ngai. Ba yeba mabele za ya yo. Yango sala yo na bongo. Merci beaucoup. Alors, Equalizer aux années. Equalizer naza vraiment mwana muteke 100%, naza pena artiste et musicien. Pour nazo tombola siko culture ya mnoka mboka na ngai. Nde baba Pierre Fabingani Bishia. Donc ingani penza oyo ya na ngai Servos Niarcos atiki na ko ngali makoko mombele nde ngai oyo na ye pour na kotombola mnoka mboka na ngai na ndenge alolaka kolanga nzembo. Très bien. Bateke bazebele pe sasa. Ya kosaka na te. Tozebele. Idée wana ezwaki wana wapi? OK. Vous êtes musicien, dans ce musicien normal, mais qu'on se consacre dans l'école, on a eu un tribalisme. Ya Laura, nakolo banabiso elo moko omoni na vie mutu er mo pe fo banza na vie mutu mo pe fo banzaga fandi bino raisonner bi ah na zawa pe nazo kende wapi natalaki na ngai déjà que non na monde ya typique ba doyen bazali toza ebele ah oui voilà na bakite. Nga sikoyo, ata badoyen bazali, funaki na seconde badoyen na ngai, na mpe na badoyen na ngai. Na monde ya teke. Eh oui, na badoyen na ngai lokola baoloniara national, babwenzebo, toza ebele. Me nga sikoyo nalaki te, nakende seconde. Ntango naye pene na vent moko boye susu, mpona ekutana susu na motu mpe susu elenge lisusu, ennemi ya pauvreté, bakisilaka lisusu sakombe azeli oyo esilaka te. De jemovi kangi na ndenge ya moke te. Obandi groupe Mando, Mando Maso d'abord, groupe na yango olobani. Mando Manzo. Mando, nga na oloba wana français, on dirait. Eh, sikoyo Mando. Mando Mazo. Mando Manzo. Manzo. Nz Mando Manzo, c'est-à-dire makambo ya ndako. Makambo ya ndako. Manzo nde ndako, Mando nde makambo. Ok, groupe ebandi depuis quand? Orchestre Mando Manzo, lelo toza déjà na mois d'avril, tozokende une année 6 mois. Eza yango kala te. Ah, mopepe ya sika. Mais makambo ya minene osakala te. Ouais. Très bien. Alors, nazali na conférence de presse, nasepelaki makasi, nandimaki te ke bagroupe folklorique mpe ebetaka ndenge bobetaki jour wana, surtout ke boti obimisa album Mobane Firi. Mobane Firi. Mobane Firi. Ngomba 10%. Nini? Mobane Firi, ngomba 10%, etonda poussière ya zelo, matango na mois ya 12 h 13 h, yo ya sous pression, okoka? Okoka te. Merci beaucoup. Alors, lelo mpenza efai toyemba, tosala ma promotion ya Mobane Firi. Mais obetaka baconcert mingi? Makasi, na repos te. Kaka ya bateke? Non, mais bauti kobalancer chanson nayembeli, chanson patriotique ya Congo, nayembeli FARDC. Nayembi yango na deux langues, nayembi ndinga bwala na ngai kiteke, nakoti na lingala, ndenge abetaka nyonso. Obike ndenge oyembaka kiteke, na ndima kutu te koyeba oloba lingala, bozoloba lingala bien. Mais yo moko oyebi, na sortie mondiale, bondimaka kutu teke ntango nazoloba naza moteke. Ok, naza moteke. Yo na vie, faut kozalaka mako. Est ce que oza na soutien ya bateke? Groupe Mando Manzo na yo moko Equaliser, boza mpenza na soutien ya communauté teke d'abord? Na babiso boye, toza na biso bateke te, mais tozo apprécier mosala ozosala. Ya Laurent Fabrice, nakosenga na bampaka ya ngai nyonso ya communauté teke balanda mwana wana, ndeko na bango na nkombo ya Bejo Movinga Nzobo, puisque baobenga ye producteur, mais c'est lui mon président. Donc azali président producteur. Donc na befort azosala, nakosepela vraiment ke non, na bandeko oyo ya communauté teke, bahonorable na biso, bahomme d'affaires, badiaspora, balanda mpo kosoutenir ye. Ngai okobenga ngai, okabeli ngai mwa 500 francs na M-Pesa, nakosomba nanga mwa pantalon, mwa nani. Mais oyo etali mpenza keno nalingi vraiment na soutenir mwana wana, leka na bureau. Donc ye nde total soutien. Donc makasi eza epa na ye. Président Bejo. Ebongo yo papa, ngai mwana, ntango naotanga classe, batangisa classe, ata nakuta na moto aza na mposa afutela ngai année mobimba, na otindi epa na ye, epa papa na ngai. Très bien, merci beaucoup. Alors, leader Equaliser, album Mobane Fere ebimaki, santé nango ndenge? Eh, borekangi, borekangi. Nayebi si oyo na mpe nakomi déranger na telefone na badiaspora na ndenge moko sakana te, de plateforme nyonso oyo eza ya monde awa, bore ebetama, puisque ezobetama. Obeti kaka Mando Manzo officiel, donc ozwi, omoni nyonso, oke na Na ba Spotify. Baplateforme nyonso, baamazon nyonso. Okozwa. Oyoka yango mingi bateke ou bien na bato nyonso bamélomane? Nga abetaka misiki moko, okozala moteke te, mais ntango ozoyoka kaka, faut sepela. Comme moi, j'ai été séduit par ta musique. Ah ok. Ata na oyoka te, mais la musique, po toyoka mpe na kala ba Michael Jackson, banini. Bon, nga avant nayeba, après nde naye oyeba anglais, j'ai compris après. Mais na kala tozoyoka kaka sentiment. Mosala yango wana. Mobane Feri, ok, merci beaucoup. Alors, lokola bana mai baye, badanse na biso mpe baye, namoni ya bango jola, baobina mpe kitoko. Guitariste epa aza, nayebi te, toyemba, bateke basepela na bandako. Ah. Congo. Basali kwana lemondo bapina kiana. Kwalimilyabimitelumumotuebiniyebiwemakie kweikekunge muliamedubarubalikeukareke lezampabise muliamebiame bibuli bidu bibakeugboma parie libafabufabufo. Banduli bafonka basuyikindele yalera taritimujabina ya nzikiyele loboko misapi mitano moko azoki poto oyo etikala ezimakila loboko eza nde Kongo, misapi biso peuple congolais, mosapi yango ezoki poto eza bandeko na biso baza na Est, bazonyokwama ye. Kolo Nzembe eza wapi ye? FARDC Mwaluze Mundamani babikongo babobakilila biele oyoniye mura utaye fandie journaliste machine zika ye zikisa bango tolobaka Kinshasa mabele mame ya banda te lelo na moseki ekomi nakoma mopaya mpase na mileli ye na mabele na ngai etika Lumumba etika nani ye etika koko Ngaliema mondele Pierre Serboseki ye na Nyarkose lelo nakoma mitelengana ikindelo manimani we manimani wemi ekwale manimani we platali batekengi platelena manimani we nango. Tulishime moti. Voilà nzembo bobeta ata maboko ko wana nzembo toki kolanda, chanson patriotique. Chanson patriotique. Oyembi yango mpwani? Bon, chanson patriotique. Pas partout lobi na kiteke. Nalobi kwali 5,000,000 liboko eza na misapi mitano, soki moko ezoki pota oyo etikali esala nini? Ezwaka makila. Alors loboko eza Congo, misapi biso peuple congolais, mosapi ezoki pota eza bandeko na biso oyo baza na Est, bazosala nini? Bazonyokwama. Or toza na deux misapi lisusu, mosapi mosusu ezozoka pota so eza bandeko bateke oyo baza na plateau oyo bazonyokwama. Ekomi plateau bateke oyo plateau Lunda tozonyokwama, tozokufa. Voilà. Alors ntango mosapi oyo ezoki pota oyo ezwi makila, c'est-à-dire que bango bazwi makila wana ezali ngai na yo, baéglise, babar, banini. Donc ntango yo okufeli oya terrasse, okufeli mwana to okufeli yaya, bar wana efonctionne. Ah bon, sikoyo bandeko mosusu bayebaka bango wana. Alors jour wana yoka nzembo moko na nosepela na nini nango, Adela. Adela. Adela te, yoka ta Adela. Ah merci, mwasa yombo. Mwasa yombo. Mwasa yombo. Esikaka yango mpe bien jour. Voilà. Malgré olakisa ye nga kote kuna. Adela mbesa tuti bangolo eyumbama ya ngolo nze. Richesse amaye ngai Adela ye mwa Adela mbesa tuti bangolo eyumbama ya ngolo nze. Sina richesse amaye Ebe mololo ya bingi andi bomango mukalenga yetono bibalabala ebili mulumi ya ibomangi mulebuwilinga muluwo ebili mulumi ya ibomango mulebushelinga muluwo ebe richesse ngo. Kapono. Kaponi baluna bela mondo ya somo. Kaponi baluna bela ipio ya isomo. Laurent Fabrice, Simbalijete. Abela mukalma bele muliendo ayuwe. Abela mukalma bele muliendo ayuwe. Mukalma bele bili kakanze imanduwe. Apamonie! Kola Saikanana. Sabuni ya chini bandu, mili ya chini bandu, olande ya chini jola mbeje tsobi tunu. Lenzo wasaba chebe, libeto je tsobi tunu mewo, mokili chini ya mili bandu biyo. Okise mukoko tarame, kwiri me bandu me, ambire kize kula kwale, ne moya byame. Bitunu benze yacho, bakali bambi bacho. Lobundi memwini nze mebunge mose nalabela. Kuve! Yeleleli elingo bakale buburo. Rawula babali elingo bakale buburo. Ebukala bibala babanzi sabukazi ngoni ye. Lori ebukala bibala babanzi sabukazi ngoni ye. Inyalide mabeli chideke mubela. Loboyi mabeli kutobe alianze tumango mabiko. Loboyi mabeli kutobe Adele kulitu. Mukara bibala bala kabalize. Murafa bisengo. Bandu baneke bangwiluwe. Mimatima mimutima nenene mayuwe. Mungu mimeniye munevi bala balengo. Merci beaucoup, maman. On a dit Adela, voilà ma conseil. Pour expliquer qui biso jour. Adela tala via na mambo ebele. Via na mambo ebele vie na ngai nayebisa yo. Mondo oza boye. Laurent Fabrice tranche musique nzele moko epi akrake yo. Makila nzoto mpe etutani. Bofandi mpe na pale. Kwei mpe na yombo mpe na boye oza su na eloko te ale. Akimi. Akimi mbango aleki. Ake pa bureau na yo Blaise Kinsala. Akoma kuna mpe Kinsala mpe yombo. Donc atikali kaka ndenge wana akende pa président BG yombo atikali kaka Malchanceuse. Malchance. Mais sikoyo ba parcours wana nyonso tosala soki kaka akei na nsima bomengo na osali nini? Donc oganye vie. Ah, wa mtalibabe. Ah, bon. Merci beaucoup. Là, on va voir deux conseils. Yango yango peti alobaki apesi baninga konja gange liye ako liye liye lingo bakale biburo raula mama liye lingo bakale biburo ebukala bibala bala ndisabuzazi ngoliye ebukala bibala bala ndisabuzazi ngoliye bogi baninga boya eboya ebozwa mayele. Mwasi ya libala balotie na pano baza libala bala po kuta pe Yombo na yombo. Merci beaucoup nasi bateke na bandango ba osepela. To reso mususu ya bien. Ah, bamfumo. Eza na mobane furi hein. Yango ka mobane furi. Très bien. Toleka. Mapia na kumungaro yo yo yo. Mayala kumungaro yo ni bandu. Bakija bakuri na itamale bachiwe. Ile buku bachiwe bakuma boba didiwe. Ah, Junior Mukoko. Na Paris. Mbokija bakuri na itamale bachiwe. Ile buku bachiwe bakuma boba didiwe. Mbokija bafuna itamale ebangeli mabe ebangeli bachie. Bakondu bakibukuo jami yakirinja bakondu bakirinja wekike bakulumali bamfumu bagwari mikomo nobeki mundiyembo bamfumu bagwari mpatala kazaka Ça va 24. Et moi. Ça va 24. Et moi. Nkobunde yemyeminde. Ebali bakeke keke. Buli keke. Andike ndimi koya kama. Je tiens. Je le mandio. Sanu ntiricho. Akiyani kwela uyo mende. Yemwa. Ye ikare. Ye ikare. Ikare damu semungu. Ikare damu semungu. Ye ikare. Ye ikare. Ikare damu semungu. Ikare damu semungu. Ye ikare. Fakari yemo. Ah, Jérôme, nazo eloko te ça. Na ndako nasi bateke baza les musiciens baosepela. Qui vous avait dit que tranche musique ezaka ya musique typique? Qui vous a dit ça? C'est pour toutes les musiques. 450 ethnies en mboka na biso sont les bienvenus. Bon, on aura déjà motu nanga René Soso Pemba wa donc to mettre en valeur culture ya bandeko na biso Équateur, ya bangala, ba mongo, tout ça. Lelo toza na bateke avec ye moko leader équaliseur. Na moi banzembo boobeta bato mosusu bakomona oka boye mais ezoloba epa bateke bazosepela makasi. Nzembo oyo nauti koyemba oyo nazongaki epa na biso moko. Omoni baloba tobimaka mandomba nzoto. Éducation de base ya moto eutaka na palais. Donc eza te kaka yo kelaka na balabala etala mwana mponi mal éduqué ofinga mwana bato oyo baéduka te ntango okende na ndako na ye moko boye kutu ye mame. Donc il y a un truc total na biso moko pe topesana pe ba conseil. Très bien. Ya to yake non chef coutumier tant obenga moza mfumo tambola na tino ya pouvoir. Très bien. Okokuta na bato moko mabe omoni soda kati teni na yeko ata kumla somi na musa ata na arme te abandi mbango e basoda. Donc mfumo pe ndinga azana tant ozana teni na yo basaka na. Basaka na te. Mais ce qu'on a tout la curiosité. Ce qu'on a un concert ou émission ou spectacle, faut avoir la tenue traditionnelle. Merci na question tout ningai. Comment on a la celui qui a tiré la rouge, il commet infraction. Il commet infraction. Ah bon? Ah oui. Pourquoi? Chef coutumier, tant que tambola, il faut. Il sale un coup. Ah. Ça la rouge. Ok. Voilà. Mais si on a son paraboy, na zongaka. Na culture, soki tokie na badoyen na nga Bayuda du Congo, omona nde balataka biyemba culture. Nake na bamongo wana mosusu, tokotanga nkombo te, mo comprendre 42 kota. Ah, mais ezalaka nango mpe bongo te. Est ce que nakosi? Na yo kosangisa bamusicien, vous avez le rôle ya kosangisa. To na rôle ya kosangisa na banzembo te. Bien, justement. Na kati nde tofai papa na biso ezalaka nani oyo tozomona nayebaki bamema ya likolo, bamarshe ya likili, kubabila ya lisolelele iliselie bengue mama balimobe balijago mumukili banu mama nabo bana babadubio. Wana nini? Ah. Wana nini? Nakopata Jérôme. Ya Laurent, bamemo tokomi, tolembi bamarche tosali na baradio, batelevizio, tolobi, tolembi, mais tokokufa kaka. C'est-à-dire donc nde oza boye, bakoporte plainte na motu oyo oza na raison na yo, alingi ebimi nseli ye. Donc moto ya vérité, moto ya lokuta lokola asalaki liboso, moto ya vérité ata azoloba ndenge ezalaki, moto na raison, moto ayoka ye aza te. Onga moteki na komona lelo, mais yo moko obengaka keno kisasi na mabela banani nini ekomelinga boye. Merci beaucoup. Ekozala mpe obeta maboko. C'est-à-dire que yango nasotaki premier, olimbisa ngai na deve question na yo te. Yango mona bai keno na otanga kombo te, mais bandeko bamongo basakata bavi na ngai oshona oma balataka culture. Yango moni sikoyo moteke fuma moteke alataka rouge blanc. Voilà. Ezalaka nini? Elingi olobakisa nini? Puissance, force? Rouge oyo. Kindoki. C'est-à-dire makila. Na ndimi makila, kondima makila eza ya sacrifice te. Donc na ndimi keno na protéger bato, nakufa keno na sauver milimo ya jusqu'à la na sano ya suka. Voilà. Na kati tofandi awa, ezalaka ta mosusu eyimbi na kati ya mboka, papa kuta akimaka te. Na ndimi na protéger bana na ngai, baboma ngai ke bana na ngai. Pembe oyo eza pe naza mpona kotia ki kimia. Bongo nkoi? Nkoi oyo nazobengana ya mabe nyonso kuta ngambo ya gauche na ngambo ya droite. Donc ozobenga mpe biso na plateau, ozobenga. Ndenge ofandi awa, bo nyonso bazokota awa, po ayaki kaka na idée kaka ya ofone kaka chaîne oyo, tango amonaki nga tante akima poso na. Alors toza nzembo mosusu. Voilà, merci. Avant dernière chanson. Ah. Mobande firi, toza nango soliste, toleka, toza nzembo. Incho. Incho, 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 déjà eloba. Incho ezoloba nini? Osepela te nayemba na po interroge ngai. Papa yo ke na ayamba mona président belge mobili ba pauvreté bimaka na incho. Tosuka kuna nde babe. Moninga yemesale ichete madimadi ikindo mumalesa shubako bayewuni mumbele piele ya nkonga yele ikindo ichete madimadi. Bayewuni yemesale ichete madimadi ikindo mumalesa shubako bayewuni mumbele piele ya nkonga yele ikindo ichete madimadi. Ah, malomono mwane buri bapia. Mwane buri mabia nsenge mutuele makani moto mulumene mamiye kanza mukurena makane mwane buri mabia nsenge mutuele makani leonare mene mamiye kanza mukurena makane. Si ondela mokomoko mwana ebomo. Mubeje modi ya yeni bandu ibunu likalemo bilatio ikindo umanesa shubako beje modi ya yeni bandu ibunu likalemo bilatio ikindo ichete madibadi. Ikindo mumanu badu bana koyeba lubangu yalala. Munjoya incho incho nasa chinkonda yeme ya mumbala piere nimoni imo munjoya munjiyeme Nibandu iguru itabemo rubatye inkino mumasa shubako dojombe biyadiye nibandu iguru itabemo rubatye inkino incho yacho mabimabi. Ah, ya, ya. Mere Fabrice, vraiment, maman, Mura, mura, ni bachama, bambe. Aïe, aïe, aïe. Ah. Bachama, babu, baki, bachama, no. Estela, nana, Diego, Kawani, nana, David, Olivini, Seme, Yemi, nana. Nana, Naibia, Yemese, Estela, Yimutume, baba. Yaya, pardon, Dieu. Très bien. Babo okona. Oyo nzembo ya Laurent. Nzembo nembela yango Kinshasa. Nembela Kinshasa. Esali nga mabe makasi. Oh. Oui. Pourquoi nakoloba eloko oyo? Nde ofandi awa. Obengaka Kinshasa mabele ya banani. Mabele bateke Merci. ndenge eyebana. Yaso nakomi kodeklare. Na bibanda kokongaliema na Stalin bakufa. Kokongaliema mbele Pierre. Banda bakufa Kinshasa ekoma ya wolela wolela. Surtout ke même na gouvernement ba ministre bateke bazati gouverneur ate muteke pa fanda pasi na 24 communes omona bakotrie omona babimesa bateke batia te ya mibale so omona pe te toza pe te. Kobo réclamera ni tu réclames quoi au travers? Yango sikoyo na nzembo nalobi boye keno nyonso tozomona tokoma bapaya boye po likambo ntango basambaka na moto aka na batémoin na ye parce que batémoin na biso bakufa nyonso. Stalin akenda, Diego Kawa akenda, David Livingstone akenda, ye moko Ngaliema na Koko Mombele lokola bakufa biso bana moto akolobela biso makambo oyo aza te. Monima na ye mpe batetuki yango po histoire ebunga mais bakoko babundela biso kaka. Est-ce que voix na yo mpe eyokanaka na milieu bateke? Soki oyembi boye bateke batie matoyi résoudre mpe mwa baproblème. Mikolo nde ngai ye. Mikolo nde ngai. Mikolo mpenza ngai. Très bien. J'ai compris. Eloko mosusu na koloba na classe mokonzi ya mboka papa Jimmy surtout. Son excellence chef de l'État papa Félix Antoine Tshisekedi. Fatibe! Fatibe! Na la patronne de la gouvernement maman Judith Sumina botika biyoka yoka. Biso bateki toza bomoko. Soki na mutu moko azoleka na se mpona kolobaka likambo moko boye soki songolo mpaka lawo etali boye te toza na biso bomoko. Singapour ebendanaka mekatanaka te. Tantôt koyoka oyo basalaka bazalaka boye te. Biso pena biso bateke tozalaka bomoko. Na Assemblée nationale kuna baza mibale. Honorable Mota Longonia, honorable Richard Mona Longonia, place bazali. Bakopera bazalaka na bango bien. Soki terme pene ya ministère bakamata na tour oyo bakosala remaniement botatene te boye na boye bapesa bazalaka bomoko bateke mpe toza bomoko. Merci beaucoup leader equalisaire. Alors tookende na suka mpona tozitela bino toyoka nzembo ya président Bejo wana na sengi po jour wana ebetaki mpenza donc atelema ye moko asala bino ba bien moko impossible. Président Bejo que je salue et que na lobi d'ici là tokosala mpe émission na ye ya makasi parce que c'est un grand producteur, un grand mécène. En tout cas on va faire quelque chose de bien. Sakomba Zéro osuka na nzela. Pardon? Bejo Movinga Nzobo ennemi ya pauvreté Sakomba Zéro. Sakomba Zéro donc avec la fondation MNP. Tout le monde président Bejo. Nzemba suka to suka na ngo. Bindi edu batio, bula bula bubu batio, bubala fuma du mutio. Bindi edu batio, bula bula bubu batio, bubala fuma du mutio. Bajo mo vya yeni eli yu mukene. Mwana buri dumu yanga ko wuti wuti moto. Mulolo na jeni moba alieni ye. Ekinga liliwa bibulu bango. Bana batanga mundele sobula. Libayo bana batanga mundele biyamangu. Fondation Lembe, Mobinga Zabangaje, Liye Lisele Mukara Bandu, Libuba Kale, Liye Lisele Mukara Bandu, Libuba Kale. Angaye, pege bakurnane. Wekike bakuru mandana iya biye dulema. Wekike bakuru mandana iya biye dulema. Labuli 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 labuli. Unamala sakumalaki fona sebembe. Mopinga zababeje. Liye lisele mukara bandu livuma kale. Liye lisele mukara bandu livuma kale. Baba bulabu bate yandi fune benano. Chadi bulabu bate yandi fune benano. Braza bulabu bate yandi fune benano. Incha bulabu bate pasi fune ni ngane. Fune nyakani. Fondation Pouvé. Fondation Mebe. Mwafinga tsabe bejembe. Bejanyeni iyali pumakane. Bali manole bibato iyali pumakane. Mongala ilubula ula seshu bakoma. Mpare limani limani juu ya République démocratique du Congo. Njeme ya liyuma lore Fabrice-Ngo. Ekikendi mwana mukalu mumo ya Bibilia. Kumende mabeluka dorkase. Mumparuli uladu. Njeme ya liyuma wa ya liyuma lembe. Kumende beje movi ya majeningo. Ndiyendi musaku obiche binde biwengu. Beje yenano lore Fabrice. Machanga yewe zimukurele wakale. Bisharwa mode kurele wakale. Jesima shamuchele mukurele wakale. Saluleka sampya selase wale wakale. Ulamwa byano baja mabili musakuwe biche binde biwenkuwe. Fondation Mbe. Trésor kuna lwande. Merci beaucoup, Babo Gopona. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes vraiment arrivés à la fin avec vous. Au-delà de Maramboutou, tu es aussi un bon chanteur. Hein? Merci. Là, dans la musique, je vois la voix. Merci. Quand on a pompé, la vie qui est nette, tu as réussi, mais moi, bah, deuxième. On a déjà sauté. Merci beaucoup en tout cas d'être venu. Dans ce pays, David Makassi, grand leader équaliseur, Tokomi Nasuka. Message ni no Rolex alelo pour l'album Mobane Firi et puis pour la groupe d'ailleurs Mando Manzo na programme ya groupe esika bozo répéter na esika bozo nango. Merci programme comme zaka ben message na ko pesa na communauté teke nyonso. Pour na zala ba fan ebele o ba sepelaka na ngai. Ba ki oyoka ko tumuloka mboka na ngai te. Mais oyo na bana mai bomi tungisa mate. Mutali bosolo ko moko Laurent Fabrice. Na olobaka que non besoin temps ya koyoka disque. Besoin vraiment temps. Oui ezali. Ezo si les autres bakisa makaka, ezo si les autres bakisa makaka. Basto kozaki to ba sortie mondiale wana ya ba stock ya sortie mondiale wana 1200 pièces ya laki wana nyoto c'est silaki. C'est silaki pe kei ben ba diaspora. Junior Mukoko na Paris, je t'aime Malio Joël na Paris. Donc bah papa Nazara, ils sont mieux sur place tous autres tous abina temps tous bah vina ba Sili Milanda, tous abina temps ya koyoka disque. Mobane Firi, boyoka message nini obana na bino basali kuna na kati. Bandeko nyonso ya communauté teke, baadministrateur ya bagroupe WhatsApp nyonso, et pourquoi pas président Fisto Lingwe, président Iniesta, James Mulele, Masaro, Eric Ngombeme. Biso nyonso place tozali, vraiment tozwa vraiment temps ya ko nkumu koko sapologie. Vraiment bazwa temps, bozwa temps kosala égoïsme te. Ke naza nango na bomba mpo bor na ngai mikolo oyo, so moninga aza nango to komoseka ye i akomolelalela. Alors bazwa. Merci beaucoup. Alors, mpona bateke badécouvrir lelo, siège ya répétition ezali, numéro ya téléphone mpona baactivité na bango, bamatanga, bafeti, consort. Merci vraiment. J'espère que ndenge kaka tolobaka, soki okei na Butulu numéro 20 na Mombele, okokuta Jonas Buma aza wana. Oke na Nkana numéro, non, Banku, epai ya directeur nanga Kennedy Madika aza wana na Mombele. Mamero yango, papa, bosunga ngai kuna, bosunga ngai na papier mwa mbango mbango mpo napesa awa eleka bandi bamona yango. Directeur Zolobao aza wana, Petit Sankara aza wana, Metuku Mbangi babaza Mombele. Alors donc toza partout, mais mpo na lieu ya répétition, mikolo vraiment tona batravail en coulisse te, bato bakokota te mpo toza na préparation ya tournage ya baclip de toi na maki. Vraiment tozotravaille batravail chorégraphique kaka mpo topesa bango bilenge susu na bavideo. Totravaille na Sele FIFA, esika président Bejo asomba uniquement mpo na biso. Alors semaine oyo concert eza te? Toza na repos te, toza su na repos te, toza su na repos te, tozala su na repos te, toza su na repos te, toza na repos te. Eza nango question ya vantard te, eza mosala malamu. Mais oyo nakoki komipesa conseil nga moko kaka, non, ntango baokumisa yo, soki otie boye obebisi. Des fois tia komikitisa devant badoyen, même bacollègue na ngai union de mise teke, kozala kaka mabolongo na se, bakolo bayeba kofula biso mpo tokende. Merci beaucoup, oza très simple. Alors pesa bango te na atanda numéro ezoya comme ça tosukisa. Bambote na nga vraiment ya ebele, ya mingimingi oyo nakopesa na bambote ya ebele makasi, na bandi na ye moko Sakombi ya Zelu oyo batangaka te. Sigre kutu ya 500 francs oyo mwana osomba, batia yango mpena bokotanga mbuma wana moko moko jusqu'à quand mpo osilisa yango. Donc eza mwa mpasi. Sakombi ya Zelu, président Bejo Movi, merci vraiment ya trop na niveau komisi ngai. Merci vraiment na niveau komisi ngai. Boza mibale, yo na Nkolo Nzambe na likolo. Donc sans yo vraiment, donc misiki. Bambote lisusu na badias baza ebele, okobanda na nani, otika nani? Mais ya motuya vraiment oyo nauti kolobaka keno tonyonga te, nayokaki kombo te, nasalaki boye te. Toza bomoko na communauté biso tu. Natombeli biso kaka bambote ebele mpe tozali Glodi Bope. Et pourquoi pas lisusu na koloba na Cédric Mokoko, le père des jumeaux congolais, molongani ya maître avocat Mbo Valentine, mère double. Bomoko toujours nde tokolonga. Nayebi te bana baza wana, bango bakisa po égoïsme. Ah, bana lelo mutaki na honneur, yebi te. Bon, moko kombo kaka na mbote moko mibale. Oui. Ye moko na la cheftaine Bionel s'est présenté d'abord. Ok, merci beaucoup. Ouais, nga kombo mingi babengaka ngai Papa Molière, mais kombo ya ndako eza Orlilita. Ngai ntaba masese balobi nga nta ya tu ntangi ya ntala etanga motanga ntama eta ntama etampine ebongo anyoki. Merci beaucoup. Mbote mingi nakopesa na famille Ngalibwe oyo bamonisaki nga mokili, na famille Mandi ya papa na ngai Justin Mokoko, mosali na Nzambe, moto na Très bien. Merci beaucoup. Na mama na bana, la reine Siana Mumba ya papa Momene. Très bien, merci beaucoup. Pesa maman za micro. Pesa ye micro botamson rapidement. Bonjour à tous, comment on va Keren? La voix danseuse. Bébé Kio. Bébé Kio. Merci beaucoup. Rapidement, pesa micro. Mbote mingi na bamasa tu, staff oyo ya Tangalima, pesi mbote na chauffeur patron Gaël. Très bien, merci beaucoup. Ngai komona nga Petit Sankara, naza porte Ah, yo kutu ozala na. Ya Lideke Coaliser. Chaku national. Pesa chanteur avandi. Oyo apengami na kombo ya Kevin, yango biso bapompa bana bouve. Na sentiment. Très bien. Papa na grâce ya molongo na mama Dine, napesi mbuta na petit frère nanga Ornelis Bango, na papa na ye Moshi molongo, na mama Julis Camion wana ya bango. Très bien. Alors, ndeko guitariste, oyo yo c'est bon, non? Ah, d'orchestre. Ok, merci. Ngai kombo na nga J3 Solo. Naza chef d'orchestre. Alors bambote na ngai napesi na président na ngai Bejo Movinga Nzobo na molonga na ye mama Jenny Moba. Nabosani mpe te oncle na ngai Jean Bedel esika azali. Mais ya Lora olingi olukelanga problème. Nini susu? Oyebi ke Eliko de Guerre babwaki ye te, nabosani ye. Eliko de Guerre. Abelaka wana Eliko de Guerre, Eliko de Guerre. Topesi ye mbote. Na olingi olukelanga problème. Ya nini? Charge ya bamama Sefontine ma yango abano ma mama. Charge ya leader. Et pourquoi pas na featuring leader Gelmi Moba ba charge. Merci beaucoup. Aïe, aïe, aïe. Alors, pour nous contacter leader equalizer, numéro ya directeur Zolobao 090 19 30 706. Donc plus 243 90 19 30 706. En tout cas, merci beaucoup, leader equalizer, Nakou Mobimba Mando Mazo. Mobala Merci te. de Boyaki et puis topesi mbote mingi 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 na président Movi Nganzobo Bejo avec la grande fondation. Mando manzo mama, ah, mando manzo ya manzo. Mama, ah, mando.